Saratola TV. Que tu sois béni. Au moins que nos mamans moukolo à 80 ans, on dit amen. Tu vas acheter des parcelles, tu vas voyager, mouton dit amen. Oh maman a bien à 80 ans, en réalité ce que tu as dit, allo ba amen point. Est-ce que maman ko ba la lisusu? Tant allo ba amen ou ananazo ba que tu sois béni, l'étude là concerne sa personne, sa descendance. Na banana ye. Saratola TV. Bazol vela biso ba peuple o ba yaka ko sala ko composer coalition. OK. Bazol vela biso les Amalécites ou bien les Amalek. Bazol vela biso les Madianites. Bazol vela biso les fils de l'Orient. Pour na obi mabongo za facilité. Au moins dans Juge chapitre 6 Bible zo ba boy ba na Israël ba nyoko ma 4 siècles en Égypte. Ba Philistins ba kanga bango pendant 40 ans. Mais au moins que no ba souffrance ezaki muke. Mais souffrance, il y a prison à coalition, trois peuples, Bakanga Banese pendant 7 ans. Bango batel le melaka récolte. Sala na yo, lona na yo, travailler, tanga na yo classe, okobuke lokote. Saratola TV. Au moins, le diable soit nga zo oyolo bandoto obanga. Yango mona yaka na forme ya nyoka, nguma, monstre, vampire, aux arcataliboulou moko boye a créé ba manœuvre dilatoire pour nini a affaiblir âme na yo tant yo ko banga azuyo yango mondo to mabe au comprendre l'explication en côté benga biso ba prophète nous qui sommes révélés à expliquer les mènes étaient quel passé qu'on expliquer qu'on décoder que non ça les doigts de l'Éternel a écrit ça au monde une noto yomo bandu ko interpréter on ndenge na yo ndena mona ki boye seke la kisi boye ne batobel ba sa accident batobel ba kufa à cause de l'explication ndenge azo kanisa. Saratola TV, la chaîne qui assure. Analysons tous ensemble votre émission présentée par Saratola et notre invité, le docteur Patrick, le prophète béni du ciel, le prophète Mobik ici. En tout cas, analysons tous ensemble la Lelo Bandeko Nanga. Je pense que Bandeko Balandara émission oyo eza émission moko éducatif. Toyebi que communauté na biso balingara penza lisusu ba émission o bazo parler sur Jésus-Christ té ba émission éducative té bato baza plus basé na futilité makambo ekoki ko apporter les mutu et l'autre côté na vie. Alors bandeko nyonso o bolandara émission oya analysons tous ensemble les alara présentés par nga et l'on a le prophète béni du ciel Nzamba Pambola bino eza émission moko eko sunga bino eko koli sapé vision spirituelle na bino. En tout cas le loto rolobela prison de coalition et générationnelle. Je pense que tant que toloba prison de coalition et générationnelle, on parle de la spiritualité. Toko analyser ngwelongona le prophète Mobi qui c'est un grand merci na ba meilleur fan du monde. Bandeko nyonso boza scotché ba abonné na nga batu nyonso oyo bolinga rapé bolanda émission oyo. En tout cas, j'ai dit bonjour docteur Patrick. Bonjour maman Saratola, bienvenue la première dame Nzamba Pambola yo. Bon retour na mboka bakoko na yo. Et na ba statut, na ba image aux ala quitté vraiment. Et tu nous manquais, et puis cette émission nous manquait vraiment, on t'attendait, les revenus, au Nzamba Lingi par la grâce de Dieu pour sauver une personne, une âme qui suit cette émission spirituelle. Nzamba Pamola, papa dit au président, Apamola, papa t'as dit Ngalapa, Nzamba Pamola, je souhaite, vraiment tout le monde Nikala, et la grâce de Dieu, Pamola, Bato Nyonso, Bazola Nabiso, et Bato Basalaka va commenter bien, Bato Basalaka, Babengaka, tout ça, que l'Éternel les bénisse puissamment. Merci beaucoup, docteur Patrick. Je pense que Bouti Kolandae, salut-moi Mikolo. To banda qui peut tourner te pas aux qui na voyage l'autre fois to sola ka oui bien sûr aux na voyage et puis ngapé na zalai awa ya ngapé na voyager mais émission na biso en tout cas ici la raté et zo continuer. Docteur Patrick thème na biso le loto lobela prison de coalition et générationnelle. Merci beaucoup maman Sarah. Toujours mon amour coalition. Coalition c'est l'isanga. L'isanga oui. Pourquoi bat ba sangana? Ceux ba moun que no ba kokate.
omoni po que no ba bundisa yo ce que mutu mo zo bundisa omoni que no kokate akoluka ndeko na yo akoluka camarade na yo akoluka collègue na yo po ba sangana ba sala coalition po ba koisa yo batu nyonso mona ba koisa bango ba koisa mitu na bango ba boma bango ba sala ka coalition po mutu moko akokaka te ndeko mona ata na kati ya mboka mboka ezo bunda guerre ba kokate akosala coalition na ba pays mususu ba ya en aide pona kosunga ye yango c'est le plan spirituel mutu akoko bondela zo bondela amona résultat te asala coalition na ba ange ba ya ba homme de Dieu ba ya coalition na ba intercesseur ako se coalier na ba forte prière pour que nous abîmons la situation. C'est ça la grande prison des coalitions. Et puis tout le monde a même l'internet, tout le monde qui va tout bon sangani contre mutumo donc ba ça la coalition. Mais oui, ba monde que non soki azaye moko kokate. Au monde il faut sangana mutumo ko boye. Yango na soki mutu ba ko bundisa yo, ba lonyo to longwe musala. Ba botoli mobile na yo. Ba botoli poste moko bozaki nango. Yeba que nous eza mutu moko te. C'est déjà une coalition. Mutu moko beta le seul pas chef. Tandinga zana aiba ramon. Ba koso likam. Chef peut tuni secrétaire. Secrétaire peut confirmer. Et comme déjà coalition, c'est alors que au komona que nous ba longolo avec facilité. Donc ba échec to kutana na vie. Et zaka ba to ba sali coalition pour pas que tu sois dans la prison ou dans un système coalitif pour nous joyeux normalement au Kouissayo. Au moni, nous avons pour à Salakeno, Moukile progressé, il a fait la coalition. À l'obi, créons l'homme à notre image. Créons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. À mon image, il a utilisé le langage spirituel de coalition. Et à Kelly, Adam et Ève le même jour. Dans Genèse chapitre 1, Allah a faire voir physiquement aussi Ève d'une manière physique. Et pour cultiver, pour garder jardin, il a fallu base à la paix mi balé. Ne Satan et kokota pour diviser. Mobile keboye, moi c'est que bayo kanate. Ozomona. Ce qui total dans Genèse chapitre 11. Bible dit que non les gens s'y rassemblèrent. Ils sont partis à l'Orient. Balobi, formons un seul peuple. Gardons notre nom. Construisons une tour afin de toucher le ciel. C'était l'orgueil de l'homme. Basali coalition. Et nzambe amoni boy bana bato ndenge basangani na coalition na bango balimba toucher le ciel bako koma baza capable bako toucher le ciel. Nzambe peut a utilisé même méthode. Nzambe peut lobi boy. Voici les fils de l'homme, ils s'assemblèrent pour venir toucher le ciel. Descendons, confondons-les afin que l'ouvrage des fils de l'homme cesse. Nzambe peut a quitté na forme on a unité. Yango ba belge baloba l'union fait la force. Yemoka okokate a sangane nde omona na histoire na classe totanga Benelux, Belgique, Néerlande, Luxembourg ba sangana kapona ko telemela Hitler. Ko telemela pe maka mususu belé o ezalaki pona ko nuire na vie na bango lokola bazaka ba faible. Alors maman Sarah batu mingi o ba composaka ensemble pona ko bundisa mutu basala ka coalition souvent bazaka faible. Ce que nous avons bundisa na ndenge mo ke no banguna no baza faible basangani pona ko bundisa. Il y a 1%, il y a 2%. Oh non mulu bako lia mkongo te bako sangana pona ko lia mutu. OK. Oh non bando ka quartier bako sa eloko moko te poto ebana bango te o ba batne babelaka. Na yakiawa nazana problème te bolinga bolia mwana nga na ebibino te to yaka mboka mutu na ndenge na ete. Atoya ki mboka quartier asika bando kino bako se coalier na batu mususu po banuire yo c'est possible ndé ko mona prison ya coalition o ekangi batu belé ba vina bango ba progresser te parce que zana batu basi ba s'assembler et ce que comme une dimension wana maman ça réseau senga il faut multiplication ba prière et ba prière intense parce que zana moto o ko pelisa nani réchaud et là mima ya fufu. Ezana moto monsieur ko lamba na fufuna nzungu na mutazo lamba na rechona ndaku parce que ba degré Celsius c'est keseni ozomona. Alors c'est ça la prison de coalition de nako expliquer des prisons générationnelles ezali ba haine
ezali ba vengeance ezana bato mususu ba sala mabe ba kufa ba vivra pe mabe wana te mutu mususu akufi azaki muyibi mais à vivre bonheur à tongi ba immeuble à vivre vie ne peut à umeli pe akufi akei mais tangu ya kei ba esprit efutaka ba nyongwe kolanda moto yo na forme nini kolanda ye na progéniture na descendance na ye au moins tant na lobaka par exemple son auteur que tu sois béni au moins que non maman mukolo à 80 ans andimi amen tu vas acheter des parcelles tu vas voyager mutandimi amen oh maman na bien à 80 ans en réalité so kotali obi ah allo ba amen point est-ce que maman ko bala lisusu tant allo ba amen wana nazo ba que tu sois béni l'étude là concerne sa personne sa descendance na bana na ye au moins ata ya kufi bana na ye ba ko bénéficier na eloko oyo ye azwa ki pa ya nzambe yango na tobo sana kati il faut to sala bolam ba te belé o ba sala mabi ba wi kenon na mona nge loko moko ti ndenge moko na Bible na Malachi soko tang na Malachi chapitre 3 chapitre 4 Bible zo ba kenon ba sangani ba lobi boy il y a des gens qui tentent Dieu et ils échappent ba tante nzambe pe ba kimi na bango ba mon pe loko moko ti ezana bato ba on meka pe nzambe ba mon pe loko moko ma BPT. Et les gens se sont retirés pour dire que non, nous qui craignons Dieu, tikato bendana à part. Ba mona kinin que nous bato ba sali mabe, nzambe ba sali ba on peut le répéter. Oh, nzambe ndenge azaboye soko sali mabe a kopini. Bible dit que non, il punit l'iniquité du père jusqu'à la 4e génération. Maman Sarah mon bozunyo sozoluka. Yona mbali na yo ezapo na bana na yo ata soko kufi bala museka ta na se atombo olinga te bana yo banyoko ma ba souffrir mutu nyonso to lukaka bonheur ata soko azate ya bana na ye c'est ça le combat générationnel oyo zo sala mabe na basi ya bato oyo zo sala mabe na bana bato yo zo boma lelo bato ozo ebate que tu es en train de créer des choses oyo ko créer guerre générationnelle ozo longola ba zemi lelo oyebite que no ba zemi longo lelo boma bato otangisa makila lobi ko réclamer vie na yo so que yo te zo bana na yo ndemo no lelo bato belé ba o sibir ba liwa ah kalizaka bakoko bano umela mais lelo tala ba jeune bakumo kufa ne sika ba para bakunda bana comme ne sika bana bakunda ba para bakumo ko kunda bana likamuni ne komeli bana oyo boyebite bana bazo payer biloko moko bat basala kala tala na Bible Jézabel abisi Eli abi lobby yo Eli na kokata mutu na yo ndengo kati ya ba prophète ya Baal na starté na kokata mutu na yo lobby. Oh, les lobbies, les démons spirituels, ce n'est pas jeudi et vendredi. Et Eli a koufanae a mata likolo a kende. Oba bengaka funérailles célestes. Wana nzambe yemoko azuye pona likolo morgue zalakate. Nzambe azoye a tchaye koto msusu abomaye. Il est capable de tuer et il est capable de faire ressusciter. Parce que nzambe ayebaki ba mystère vend dans la kati nzoto bassin. Et plus tard, sautangi na Jean. Dans Matthieu chapitre 11, Bible dit que non, si vous voulez savoir clair, Jean-Baptiste c'est Élie. Omoni, c'est que Élie Jézabel a dit que lobby na kokata mutu na yo. Élie a keneke, mais esprit ne zonye kote na kati ya Jean. Omona Hérodias, mwana wana ya Hérode. Abini a sepeli si roi. Roi tango a sepeli abi pese ngange loko nyoso lingi. Na opesa yo. Et moi na ko collaborer na mama ebisi na zana posa mutu ya Jean-Baptiste abomi Jean-Baptiste bakati mutu oh esprit le baike no demain yo eli ba okata mutu no ka ndenge okati ya prophète Baal et l'équipe ba génération combien c'est ça le combat générationnel oyo mutu akoko subir les lozo souffrir autant ba classe ah makamisa makala papa na bino a contre-attaque ba kisinini papa na bino zaka politicien papa na bino zaka collaborateur ba politicien batangisa makila batu babomaka batu po bazwa pouvoir ou po ba maintenir pouvoir lelo atoza na poto atoza wapi okimi passe en Afrique tu vas payer ezana batu belé bazo payer c'est ça le combat de prison générationnelle bako kanga bino il y a des noms qui vont rester dans la prison vouloir ou pas bakoya kotala papa tel aka ko contracter kisi a contracter nganga oyo ndenge zabo ya bongaka ah ça va te quitter la bana na vous êtes répertorié parce que toi et ton père vous avez les mêmes sang ozomona
C'est un peu ça. Il y a un moment que nous tango, oh frère moi Zombabi, batikelanga bonzambe, ba parents nanga batikelanga lo musute, mais batikelanga bonzambe. Ce ba parents batikelo bonzambe, yeba que no okoresie. Il y a un combat générationnel ne tolobela. Les lots na combat de coalition malgré le temps nous est jaloux. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, Dr Patrick. Mikoloyo, émission Abisso, analysons tous ensemble. Tobando ça les fortes, les carapenza 15 minutes parce que photo chango chaque tongo to bandarana yesu. Oui, bien sûr. Et aux ala très important, on les to bandarana émission mususu donc obano zala lokola babenga ngoni thème du jour. Non non non. Aux ala lokola sujet du jour. Donc to fungoli journée na yesu, moi prédication. Mais oui, bien sûr. Voilà. En tout cas, tozara na des prisons na biso oyo générationnel et puis prison de coalition. Lolenge nini mutu akoki kobima kasi na kati ya prison ya coalition to pe na kati ya prison générationnelle. Maman Sarah, au moins na kati ya prison de coalition wana surtout tangi na Juge chapitre 6. Bazol bela biso ba peuple o ba yaka ko sala ko composer coalition. OK. Ba lo biso les Amalécites ou bien les Amalek. Balo belabiso les Madianites, balo belabiso les fils de l'Orient. Pour na obi mabongo za facilité. Au moins na Juge chapitre 6 Bible zo babwe bana Israël ba nyoko ma 4 siècles en Égypte. Ba Philistins ba kanga bango pendant 40 ans. Mais au moins que no ba souffrance ezaki muke. Mais souffrance ya prison à coalition oyo 3 peuples oyo ba kanga bana Israël pendant 7 ans. Bango ba telemela ka récolte. Sala na yo Lona na yo, travailler, tanga na yo classe, okobuke lokote. Okobuke lokote. Bible zo ba que les enfants d'Israël s'aimaient. Et les Amalécites, les Madianites avec les fils de l'Orient montaient contre les enfants d'Israël. Et les enfants d'Israël fouillaient dans des cavernes, bako kimanase mabanga. Bako batama, baozo ba produit, babi que no ba neko monter contre les enfants d'Israël, ils étaient multitude locaux là-bas sauterelles, innombrables bako tanga bangote. Peuple Israël. Oh, Israël wana eza bana nani ya Isaac. Descendance ya Isaac. Si ko mona ba Malek, baza banani, ba Malek bazali descendance ya Esaü. Ok. Israël est descendance à Isaac, ba Amalek descendance à Esaü. Ozomona générationnel. Okay, générationnel. Si ko ozomona bana Israël tang ba bimaki na Égypte ba 4 mer rouge. Bible bi que no peuple on Amalekite ba yaki no liboso wana. Ba yeko bundi sa bana Israël po ba zongi sa bango na Égypte. Ba Amalekite so ba sanga na via mutu za po ba zongi sa mutu sika uta. Ozaki na kindumba ba zongi so kuna. Or bana Israël destination na bango ezali ba kene na terre promise. Ba Amalekite ba bimi. Ba ngota so zaki na blocage na freinage na vie à souffrance ba kolinga ba zongi sa yokuna okozonga kuna lupanga famille tu dois subir souffrir atoke libala ozonga mubala ko boya yo salika moko te ba Amalécite ba tindika kamutu azonga na pauvreté atotangi classe ba kozuso misala moko zanga tina banda ko tindika pousse au souffrir tant ba sa nengwana baza bango mokote yango tuni question ko sa neni po bima yoko bengana ka ba Amalécite bo bima bo kende o ba Amalécite baza bango mokote baza lisusu na ba Madianite coalition ba Madianite bango ba telemelaka rapidité soko tang Exode chapitre 2 au mona ke no ba bi bana Jétro baba neko kene ko toka mai ezaki na ba berger moko ba faux berger nde ba pasteur mankiona ba pasteur mabe ba osangana bango ba neko sala ke no bana Jétro bazwa mai te so bazwi ba mai po ba melisa ba pate po ba zonga ba kozwa ba mai wana ba melisa ba pate na bango ba sopi ba mai bana Jétro ba umela wana bango ba zonga kana pokwa bango ba sala ke no muto a réussir avant na tongo te okomi koko ne osomba lupango banotonga boye pamba motango ndako ezilo kufi o resi na poko nzombo le soir bango ba faire souffraka mutu au moins que non olexitana yo mubali oko bala déjà bo sokota ki na ménopause o souffrir tango yo zo benga na ba Amalécite koto ba Madianite bango ba hotel mais la rapidité na vitesse
obani musala vitesse ezala te rapide. Donc ezali prison moko ezo combattre batu mama Sarah okondimati. Alors muto abandi ko bondela. Pourquoi batu bayaka obenga biso? Prophète alona bengio. Amoni que non Samuel azo lokote. Dimension que seni. Et tant obenga musel na Nzambe. Il faut yoka ba instruction au musel na Nzambe azo pesa yo. Ezala mutu mususu ebise que non somba huile d'olive. Na bondela pona wendra zo tuna yo. Huile d'olive na Nouveau Testament ezalaka. Bon soko tangi na Jacques chapitre 5 verset 24-27. Bazol ba utilisation huile d'olive. Il y a huile d'onction. Y a-t-il quelqu'un qui est malade parmi vous, qui l'appelle les anciens de l'église, que les anciens de l'église prient pour lui au nom de Jésus-Christ en lui ayant d'huile? Babonel pour nous na combo Jésus-Christ, bazuma futa ba sopelio. Jacques azana naza disciple ya Jésus-Christ d'ailleurs le que Jésus na Ancien Testament dans le Nouveau Testament, on recommande huile. Ce qu'on a dans Jacques chapitre 5 verset 18, autant dans 19, balo bela makama mabele, mabelo ebota mbumate, balo bela makama mula, makama zebele. Alors nous les prophètes, les hommes de Dieu, nous travaillons selon ce que l'Esprit nous dit. Si l'Esprit me dit de te faire ça, que tu fasses ça. Si tu respectes, si tu obéis, tu vivras les miracles. Mais si tu n'acceptes pas, tu ne vivras pas les miracles. Alors, quand tu es en prison, c'est facile, ça demande de fortes prières et de jeûnes. Pour Jésus-Christ, il y a des démons qui sont bimi dans notre moto, bakendeke, bazonga kabaya ko kengi dilila. So ba kengi la, ba mulke non ndako neza vide za occupé. Bakozonga nante bazonga bakeko luka seto bazama kasi koleka bango baye bavandeli mutu po situation mutu ne comme plus pire qu'auparavant ndo mona mutu no melaka bouteille moko mais comme nebi garçon mona kutene ya na commune Kinshasa esenga mawa azakitala munene tala santé tala to le vimba 5 ans plus tard na kutene akomi tolota awa akomi ta muke akomi ka misubu akomi ko lemba akomi mela bombe na osenga ba konza mboka bato ya bombe oyo ba uti wapi biloko nyonso bazoteka na mboka oyo bazododo basupu na tolo ba boma mama moi sina yo ko boma yoka kombo boma mama biloko nyonso ba ebebisa ba jeune ba konza mboka ministre ya jeunesse otala likambote ba joueur ba ko ma mikolo ya bana fu ba remplacer mais au moins ba joueur ba mela ba lotoko wana ba athlète tozu ba médaille belete par rapport na Maroc ah on est loko ya ki ya nini ya francophonie oyo ezaki ensemble ya kindoki ya 38 pays ya ba balwa français et au sangana na kati mboka tozu loko moko te moi ce qui 20 médailles moi 5 ce qui à nord monsieur sur argent monsieur sur aérien et ça question na cité na ezala sur francophonie ah oui et au monde que non babi les fils de l'Orient donc les Amalek les Madianites et les fils de l'Orient de quel pays? Donc pour nous tomber dans cette situation il faut identifier à quoi identifier les Amalécites ou les ceux que non babu ne savent pas semer oui c'est connu à quoi identifier ba Madianite peut-être na libal eskana balaki ou soit na famille à Botata na biso oui à identifier bango mais les fils de l'Orient c'est qui? Au moins que nos fils de l'Orient va identifier bango te ça na bitumba ya coalition des personnes non identifiées donc par contre là trop ba kagoule ya mulimu ba ye okoye ba bango te ce sont les infiltrés. Bako kotolo na katandako bako kotolo que no mutu mususu akoma aluka koma amina yo mais infiltré parce que ceux qui s'attendent pour ça détruire yo ou bien bato bazana pour ça ba détruire yo bako ko luko même pendant des dizaines des années pour batia mutu no nasi baza patient mama nanga ba yebi que notre rozoaye yango na mukili kwa ko pesa position na télévision te que non des abu na lingaka avec ça que non des abu na lingaka makemba na soso ndenge zabo etala keno alingaka basi mingi amelaka masanga ye na concert wana so ke ko zoaye akozanga te soki basi ba repérer obomba répertorier yo bakoyela yo bakozoayo yango il faut en habitude ya ko se cacher bat ba mona ka ba acte na ba effet et salami mbala moko yo nyonso to bimisa ka boy na télévision aux journalistes aux anan ba journaliste ne ba yeba na télévision ne bango ba ko leka osama na bango yo aux ana bitumbebele frère moko boye
azwaki marché moko bon église atelemi na église bandi ko témoigner na ko témoigner nzambe kene na za na okende poto na zo producteur talaboy na bi ses frères arrête ferme ta bouche abi au pasteur ba wera pe ba leka na télévision ba lobaka ba fali otokobeta boy place ba kende beta ya on a pe na témoigner nzambe na bi mwana wa mwana akende poto te ebe ba ningwana est-ce que ça na puissance toi tu te compares avec les fali et tout ça. Est-ce que ça a une spiritualité? Cache-toi, garde ta bouche, garde les portes de ta bouche. Aux-moi $100, boy. Aujourd'hui, il y a place où j'aurai $100. Au même moment, mutu nyonso, autant mulana mutu nyonso. Soko zui ango calcul na mutu nyonso zoyeba. Ndengo zui mobile no asika bat nyonso bazoyeba. Et ndeza bo il faut na ibisa no ces mecs. Comme on a vu sa grande sœur, pour y venir Pierre Moutunanga. Na ibisa mama leki yende to coopérer kana e bien, to beta kana e kati. Obeta ne kati. Mama leki on a souffrir na libal na e. Amona yo zo libal bien ka boati kayo. C'est un grand problème l'indiscrétion. Et puis maman Sarah na comprendre raté molimo ya indiscrétion. Ndenge sala ka bat muto yo kaka bien te. Abi misa secret. Donc si on a fait un lati boye simba te fona bi malibana ba monanga et la mona o lata ka na feti wana ba kotunanga na ko loba place na zone place na somba ki yango. C'est un grand problème. Alors moi on a voyagé pour anin que no bimisa ki ba secret na. Alors les personnes non identifiées ce sont les gens plus mauvais, plus malins. Mala moye ba ta adversaire no ko bundisa les Amalécites, les Madianites, que les fils de l'Orient. Oh, le fils de l'Orient n'a pas Israël bazabanan. Dès le vivant d'Abraham, la Bible dit Abraham distribua des dons aux enfants de ses concubines. Bana Abraham a botaki na moso ketura, botaki sibana. Atindika bamba ke na Orient. Bana ba sepela tendenge Isaac atikala ka yemo ko renya ka zo bilongo nyoso papa na ba. À part Isaac, Abraham a botaka bana mususu. Abraham a botaka bana mususu, Abraham za bana 7. Wow. Na basimi ba bibisa bana 8, Abraham bana 8 na basimi 7. Okay. Abotana Agar, abotana Sarah, abotana Ketura, na Agar mwana moko, Ismaël, na Sarah et Isaac, na bana 7 bazimri, ba Joachim, donc tout ça bana wana. O abotana Ketura. Alors bana ba kende na Orient, ba forma ba peuple kuna. Sima mikolba mona ke non, Isaac yemo ka sali grand peuple ba uti bo bazat terrifiant, ba longi ba égyptien, ba katimé rouge, ba longi ba malécite, ba longi ba moabite, ba longi ba monite, ba longi ba peuple bel ba zo avancer dans le désert avec ba oro ba zo en Égypte na ba argent na ba erena na bilamba. Ba mon que no bateau ba za tellement puissant. Alors les fils de l'Orient au pluriel, ba yé pour na ko sanga na ba madianite, na ba malécite pour na ko bundisa ban Israël. Ban Israël ba comme na complication pour ba identifier des peuples mais peuple muso za identifier te. Et keba soko la la na buto lo tandoto. O identifier batuté, c'est très dangereux. O lali na butu, o lo tandoto o kangate message. Ozo koka ko enregistrer. Ça devient plus dangereux. Ça ce sont les fils de l'Orient. Tu n'arrives pas à les identifier. Ndeko mona ba surprise désagréable et koma. Na tombo ba boyo na libala o longo musala au sale accident parce qu'il y a eu un message o yela ki na butu. Au comprenant qu'il y a un moté. Bango bato na ba fils de l'Orient sur le plan spirituel, bato baza non identifié. Nde ba yaka ko pesa ba ndoto ya cauchemar. Cauchemar eza nini? Cauchemar eza ndoto mabe au diable ko tia na kati na yo pour terroriser yo, pour bangisa pour ya kozwa yo selon les écritures qui dit ce que je crains c'est ce qui m'arrive, ce que je redoute c'est ce qui m'atteint. Au monde du diable so ngazo yo lo bandoto ko banga. Ya mona ya na forme ya nyoka. Ngouma, monstre, vampire, aux arcataliboulou moko boye, a créé ba manœuvre dilatoire pour nini a affaibli âme na yo. Tant yo ko banga azuyo ya ngomoni ndoto mabe. Au comprendre l'explication na ngote, benga biso ba prophète. Nous qui sommes révélés à expliquer les mènes de quel passé, qu'on expliquer, qu'on décoder que non ça les doigts de l'Éternel a écrit ça. Au monde dans une note, yomo ba nous interpréter on a ndenge na yo. Ndena mona ki boye seke la kisi boye. Ne batobel ba sa accident, batobel ba kufa à cause de l'explication ndenge azo kanisa. Voilà comment je peux expliquer les grands combats de la coalition et générationnelle. Batobel vi na bango baby pour ba vendre lieu. Okobi mandenge nini. Ndo mo kana mutu abundi 100 000 tia kufi bongo.
Parce que dans la Bible, il y a Lazare, Akoufa, Mobola. Lazare, Jésus, c'est que ça a raté. Lazare, il y a un livre, Luc, chapitre 16, au verset 19. Akoufa, Mobola. Sauf que dans la Bible, la Bible dit qu'il y avait un serviteur qui craignait Dieu, mais qui meurt, qui laisse des dettes à Tikaba Nyongo, ba créancier, ba ya pour na ko botola. Merci beaucoup, docteur Patrick. En tout cas, Maté Alelo et Tongo Alelo, l'équipe qui toque au Makassi. En tout cas, Bandegonios tout. Oh, besoin qui occasion à Kolanda prédication. Oh, analysons émission, analysons tous ensemble. Beau partage à émission à Boyon. Comme il a souka docteur Patrick Potochité, na olingament compréhension, na on est loco les autres troublés peuple congolais Makassi. Francophonie sur le plan spirituel, et la Kissi Nini, et puis francophonie sur le plan physique, et la Kissi Nini. Merci beaucoup. Sur le plan physique, son excellence a réalisé Makamba Malam. Ok. Mais Bisotozaba voyant les prophètes. Francophonie, c'est l'ensemble de la sorcellerie de 38 pays qui parlent français. Ils sont venus se réunir ici. Ils ont amené avec eux leur culture. Sport na bango originel autochtone bablok na bango. Ensemblage Joana sur le plan spirituel ça pèse. Ça peut créer le développement d'un pays ou peut-être le blocage d'un pays. Et batmamoun ka no ba G salami tout ça ba ki devise ekoti ba moun ka positivité. Or sur le plan spirituel, c'était l'assemblage aussi de sorcellerie. Et francophonie, pour l'analyse nanga, lokola congolais, et Salmina Kishasa, bon bateau qui s'engagent. Ils ont bénéficié de ça. Bon bateau en animaux. Ceux qui ont organisé la Coupe du Monde, bien Coupe d'Afrique, n'engagent pas la maga. Dans la province, nous sommes bénéficiés nango, mais il n'y a pas bénéfice, il y a la province, seulement une petite partie, il y a Kishasa. Nous avons bénéficié de la francophonie. Pour moi, je pense que notre comme dans la période électorale, que les politiciens, que les dirigeants n'abisso, battent le peuple. Est-ce que l'élection est là? Élection est là. Ok. Élection est là parce que le président Fati a la vérité. Ce qui a lobby le Kambo à Hollande la yango. Et élection pinza ezali. Élection est salama. Ba opposant ne batika ko rêver. Que ote batu bokeno ko ba carte te biloko mwa nengwana. Bo sali sarabiso berer ba opposant. Et vous ne voulez pas le pouvoir. Et l'opposition ne peut pas avoir le pouvoir dans ce pays. Opposition bazana ba retard. Tout le monde a mususu ba keno funda ba mususu normalement il faut funda ba seni, ba funda ba individu. On notre funda individu pour que nous azubiso zuité. Il fallait saisir seni. Vous avez distrait le peuple. Et les opposants, vous aviez travaillé, qu'est-ce que vous avez fait? Et la nuit, les jours comme ça, vous nous donnez une autre face. La nuit, vous contractez des personnes en question. Les jours, vous critiquez Bango. Vous êtes des menteurs. Travaillons pour le pays. Laissez les gens qui travaillent pour le pays avoir le pouvoir facilement. Et à cela, nous donnons le pouvoir au président Fati avec facilité qu'il dirige, qu'il contrôle. Et que Dieu soit avec lui, nous voulons de cette personne-là. Maman Sarah, moi qui voyageais, maman Congo, quelques provinces, nous avons vu aussi des choses là-bas, mais qui ne sont pas visibilisées peut-être ici. Hein. Et il y a des surprises. Mais moi, je crois que non, les élections est là. Et je dis, j'affirme que non, il y aura bel et bien les élections dans ce pays. À moins qu'il y ait des problèmes qui peuvent créer un petit glissement. Mais dans tout, l'élection sera ostensible. Pour les lots Sukiawa, docteur Patrick Bandegonios Tubalandio na Tongo Alelo, et Olobeli Bisso, expliqué Bisso, prison à coalition, na prison ya générationnel. Na ebité bateau ba Rolanda Bisso Siko Nandaku, oyebisa bango nini pona dikambo etali de prison wana. Merci. Et nakate ba prison wana. Pourquoi la prison est résistée? Parce qu'il y avait un hôtel de Joas. Destruction des hôtels. Il n'y a pas seulement la destruction des hôtels, il faut qu'il y ait aussi la reconstruction des hôtels. Quand Dieu avait dit à Gédéon, tu partiras la nuit, tu vas détruire l'hôtel de ton père qui est à Bâle. Tu vas construire au même moment. Quand vous détruisez, il faut construire.
C'est ça aussi le grand problème dans notre pays. Sur le plan spirituel, il faut que vous buka pe ko tonga ya sika. Ko buka hôtel ya bal oyo ba parents ba érigea na lupangu. Na lupangu, cela veut dire notre vie dans nos sangs. Il y a des systèmes oyo salama. Au moni lelo so simbi téléphone boye, téléphone est peli, au sali au double cliquer et démarrer au double cliquer kangami makila ils ont en contact na téléphone. Vous pensez que nous ay blomo sami ka ndengwana. Si le plan spirituel on peut te repérer par ton sang. Alors, appelle l'homme de Dieu si tu es convaincu que je suis homme de Dieu, spirituel, que Dieu m'a appelé, que Dieu m'a oué, il m'a donné une mission pour te sauver. Nous ne sommes pas là pour vous demander de l'argent. Nous ne venons pas ici prêcher pour demander de l'argent. On a d'abord souci des âmes. Ah, mais Mouté Zokoufa, Mouté en prison, à l'hôpital, à souffrir. Ah, Bella, à l'Alikuna, à Bengu, pasteur, bon de la Ponanga, donne l'argent pour que je prie pour lui. Ça, c'est un menteur, c'est un voleur qui vient à la télé faire les marchandises. Ou on a sanctionné le roi pasteur Mogona Tchikapa, à mon avis, pasteur Mogaoté à Jésus-Christ. Abimé la matin, à podium, toi! Non, quand ils sont la police, tu marchandes avec les noms de mon frère. Jésus-Christ, ça n'est qu'un physique biologique. Je m'arrête par là. Merci beaucoup, docteur Patrick. N'avez pas dédicace ces alliés? Ba dédicace n'a pas puisqu'on a président Diego et puis na yomo maman Sarah na bato bota la biso ba dédicace n'a Annette. Annette, je te salue. Et puis Mireille Pombo, maman Émilie, elle n'est plus bébé, hein. Aurore, la grande Aurore, voilà tes salutations, que l'Éternel te bénisse. Et Maïva Flamme, Maman Flamme, yo. Quant à moi, je vous dis au revoir à la prochaine émission. Ciao.